Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Boti na ye asali nini? Mais nga nayebi kaka l'idée des orphelins. Na bamoma nini, na moma oyo nano oleka bamoma moko très dur oyo naolinga kuna asenga balisungi e mosusu mikolo eya bato mosusu bakokama fani asengi lisungi ntina bacagnote parce que na nango ta. Mosusu ajalusaka moto pour rien. Alors asepeli nde bato basaleli cagnotte. Même en Europe, ça s'est fait. Moto soki okomi na niveau moko, na stade moko boye, komi na baproblème moko boye tellement trop que omona okosa sortir te, cagnotte ezala wana, basaleli cagnotte. Même bariche balansaka cagnotte. Botala nga, baotémoigne yango. Nga makambo ya nga na ya théâtre, mpo commerce na nga eyebana na théâtre. En tout cas, naoloba ngo liboso ya caméra, na soni te ya oloba ngo. Baresi nga nateka ti na Limete, 3e rue Révolution, 803. Aboyi bakanga ye, aboyi akufa, aboyi azwa problème moko boye quelconque. Aye na etando eke mpo place asala ya bango mosala, aleli. Akozala ata na ba plus de 10 ans de carrière nde aza bongo. Bato ya station baye na ntongo, nateka mapa, natiaka sikoyo mapa na nga wana, natekaka ti moko oyo nga na bomango na ndo abengango VIP. Moto asunga ngai te à part Nzambe. Nazala na famille te oyo nakobenga ekweli nga boye, nabengi baza bandeko ya papa na nga, baza na bango mpe, mais muna moto aza na bana na ye. Oyo bacomédien baa bolingo te, tout et tout. C'est le moment de se soutenir, c'est le moment bosala ba large diffusion. Aza nano malade, lokolo wana bazotraite yango nanu. Déjà jour wana nazalaki epai na ye, tous les jours elle dépense au moins 40 $. Bazozwa batonga, soki baantibiotique, so mpe ndenge aexplike ngai, chaque jour médecin azoya na ndako, 40 $. Parce que so déjà chaque fois 10 fois 20 fois un mois, ti mokolo lokolo ebonga. Vous comprenez? Marche. Certaines vérités mosusu ezocircule, ezobima. Frère mo Janvier, moi je pense oyebi Janvier, alobi ke Karine bakendani mpe Edingwe. Azo affirme ke Karine baza na relation mo amoureuse na Edingwe, eza baretombe ya Edingwe, yango libala esimba te. Oyo Edingwe aza diable, aza humain te. Ape mobali Edingwe mpe aza na mwasi te mpe na bana te. Ape mobali Karine mpe ya mwasi. So esenga mpe basala, so basala eboma mpe ezala bamibali na bango, toyeba bango mpo bango bakolobake Karine aza stable te na bavie amoureuse na ye. Mutu nini yango aza stable na vie amoureuse na alakisa biso mobali na ye? So babima na bamibali ya bato te, mpo ebele nde baza babima na bamibali ya bato, bamakango, bamibali ya bato ya basi na bango na bapoto misusu na bakina awa, babimaka na bagarçon moko kaka bajeune mpe kaka bapasha bagigolo. Bango sikoyo vie na bango eza stable wapi? Mpo stabilité ya mwasi to stabilité ya vie ya moto eza kaka bonheur. Efeli yango alingaka asaka makambo kaka lokola badondi dondi. Kutu ye namona onzaka asala makambo wana te, lokola oyo ya liboso, lokola basenti mpo abimisaka baaudio, abimisaka ya sike ti ocomprendre. Ayele kaka peta banga bafula ye, bafuli ye mpe kaka eselango, azwi kaka makambo kasi te ke mpo baolobela kasi ye pakomi start ma eloko te, aya eloko te. Omoka so Karine alekani na baki oloba soki jour, soki alobi kaka ke ngai mpenza eza susu te, esili, esili, fin cop. Et puis ye Feli wana aza nde ka mokolo, atika baposte moko ya babuzoba. Non, ana 23 ans te, age ya ngunda. Boni buzoba, boni buzoba. Garçon aza mandefu ya 23 ans, oui, age ya bajoueur, age ya bajoueur. Oh, wana elongo ya 23 ans, ngai na mokone ye mandefu wana, mandefu wana eza na 39 40. Oh, nabwaki wana te. Ndeni bokoza mpe age matala bajazz. Aleki na mbinga. Epe aza na kitoko, kitoko te nde jazz mpe alobaki bavideo nyonso. Bato mosusu mpe bazali babone mokie, badiembeli kaka sujet oyo de ntongo ti pokwa, kaka Karine, Karine eyematela bango mpe babone misu mpe po ya babone wana, bavie ekota, bozwa mpe revenu ti bopesa ye mpe ata un dixième, dîme, mpo nkombo na ye pesa pena ebele. Oyeba ebele baadora Nzambe Karine emo ebele baya kosala neti na TV, tolingi ete baokritike toni ebele bakitaka mpena bo baosambela Nzambe ebatela biso Karine. Karine, revenu nanga moko combien? Karine akotisi ye. Sikoyo moto abongo aza te, okotisa nini? Okotisa nini? Bozala mpe bato moko vrai, botindela ata badime, esala bien. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre, alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous, le savoir, c'est nous, le bon travail, c'est nous, la qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Vous êtes sur Exemple Télévision avec votre humble serviteur Aïdé Karibachia. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez sur Exemple Télévision. C'est votre humble serviteur Aïdé Karibachia Mobala Sango pour le compte de l'émission Salon des Savoirs. Salon des Savoirs d'aujourd'hui, nous avons le privilège et l'honneur de recevoir pour vous, comme d'habitude, les responsables de cette chaîne qui est M. Barezi Baz. Avec lui, on essaie un peu de faire quelques analyses concernant les différentes lignes d'actualité, parce que l'actualité nous oblige de parler des différents. Il y a pas mal des actualités, il y a des informations qui sont en train de circuler, il y a des rumeurs aussi sur ces. On a choisi, on a porté notre choix sur Barezi Baza, c'est avec lui on va débattre sur les différents sujets, sur les différents rumeurs. Mais avant toute chose, d'abord, laissez-moi de remercier celui qui assume le son, l'image, cadrage, c'est M. Adjibili pour la confiance. Merci pour tout. Je demanderai à Adji d'ouvrir la caméra pour vous faire voir qui est mon invité d'aujourd'hui. C'est déjà Barezi Baza qui dit. Bonjour, monsieur le journaliste. Ouais, bonjour De Carré, bonjour à tous les abonnés d'Exemple Télévision. Vous êtes au plus de 28 000 au Bolandara biso. Grande notre joie. Ya koyeba ke rebelle. Bokosala biso confiance, bocontinue, parce que nabaki ti année oyo 2020 esila, tokokisa 50 000 abonnés. Mais je perds pas ma foi, je me dis que tokoma, parce que année no esili te. Mais na moto wana 28 000, bati tobakisa so 22 000, est ce que tokoka? Je sais pas, peut-être Nzambe moko ayebi nde asala makambo na ye. J'ai cette conviction que tokokoma na biso. Continuez comme ça, nous aussi tosala bino mosala ya malamu. Regardez, je suis un peu malade, je suis un peu souffrant et la grippe qui me dérange aussi. So boyo quand même badur nanga botenir nga rigueur te. Mais vu que toza obligé osala bino toujours le bon travail, alors raison pour laquelle je suis là avec des carré bashia to solola kaka ndenge ezalaka. Alors une bonne adresse, c'est ici. Yo moto okotala biso, tu n'es pas encore abonné, abonne-toi et fais appel aussi aux autres. Boignora bapublicité te, botalaka yango, esalaka bien. Botalaka émission du début à la fin, bobandelaka yango lisusu mpe ekosala bien, mpona kaka kokotisa mwa bavue wana, ekosala biso bandeko na bino bien. Yo mpo olingaka biso, oza bazocontribue ata mwa matériel to mwa micro, mwa eloko moko mpona Exemple ya Télévision, tu seras aussi béni. Donc voilà. Tu seras aussi béni. Barezi Baza, bon rétablissement, même si santé permettre de ma vie, que c'est l'actualité, tu as l'obligation de le faire. Parlons un peu de cette affaire par rapport à bah, single bien sur le marché, pas mal de singles, tout ça, un message à Fally Ipupa, tout ça, na désolé Héritier Watanabe, tout ça, na touché à Bina Filé, tout ça, bah, Innoss'B Pachaki, Ayemba Dimona Dasso, si je ne me trompe pas, Damso plutôt. Voilà, quoi que banzembo wana oyoki wana. Un mot d'abord par rapport à bah, single mis sur le marché. Bah, je dirais déjà bravo aux artistes. Parce que à l'époque, ba Nigeria, bazo, botol biso toile, boye boye, vous voyez. Bah, ça nous fait du bien. Lelo pe bokokende pe boîte de nuit boye. Boki batie Innoss'B abeti, Fally kutu déjà betaka betaka. Koffi pa beti, Ferre Gola, Bina Filé pa Roma Roya. Sentait que la musique congolaise ezongi na niveau nango ndenge tolingelaka. Vous voyez, donc je dirais bravo aux artistes. Donc on va continuer toujours ko bosser très dur pour ne pas ba Nigériens baleka biso aussi longtemps. Bango bazwa ba source d'inspiration ya makambo ebele epa na biso. Alors ya lokwa nganga so aforme mwana ti sikoyo ndenge nini Banigérien bango bayiba source d'inspiration na bango chez biso, bango baleka biso, toa lokwa nganga, bango baya lokwa bana, eosimba te. Ata topesi bino, mais nakotikala kaka na mwa eloko moko bo oyo eza kati na nga. Donc voilà, coup de chapeau à tous les artistes. Donc big up à eux, bon continuer, bon ekosala bien, surtout que tozokende mpe na bafête malgré bapandémie et tout. Bandeko na biso mosusu ya libanda mpe baza so confiné, beaucoup de courage à eux. Mais bon, cela n'empêche pas bao batikaki biso mpe à leurs âmes, parce que nga nabungisi bato ebele, bato bazalaki très proche na nga. Delphin beaucoup mpe à son âme, Malolo Maloris la Congolaise, c'est-à-dire bato mpe bazali bapartenaire na nga. So bayoki kaka boka nde na bino obela boye, nayoka bien te. Bato balingaka nga bayoki déjà mal à l'aise. Omwaka lobi nafani kaka pa bapapier ya Western eye, sombata kisi, sombata mai, omona bamalolo bakei banda kosala yango. Mais natikala lelo na bayanik Shamba, natikala na bamalika Rafa, natikala na bashekina Vumbe kitoko ebeta, natikala na bajulio Mwana Mputu ya Igoto Kamasi, natikala na bajonathan Nganda na ngai obésité financière, baraisa Mertens mpe babakisama l'argent l'appelle madame. Donc nde ayoki kaka na obela boye, faux bakotinda bakosoutenir. Donc ça, je disais, tokokende mpe na décembre, fo baluka babimisa biso so ata mwa batube moko bo ofo tobina ti po touti na bastress. 2020, c'est une année moko, je sais pas. Donc esilaka, tokende na biso na 2021, parce que tomona non 2021, quelle sera peut-être l'image, quelle sera peut-être cette année, eloni eyela biso ya bien. Donc voilà. Barezi Baza, totikala wana mpe na banzembo ebimaki déjà. Tozala tosima na nzembo ya désolé, parce que tu oza journaliste, oza na droit ya kosala autocritique na yo na banzembo ebimaki, obligé. Voilà, na nzembo ya désolé, tomonaki Héritier Watanabe assez avoué une faute avouée sans moitié pardonnée. Ami sengaki excuse directement epa bamama ablessaki par rapport bavideo tomonaki ya motakalisation. Komona nzembo wana na mabanga ekota na kati, ntongo okaki yango, impression ezalaki comment? Bravo à Héritier Watanabe, parce que tout le monde disait Héritier asali bascandale, mais aoleka te na émission mpo s'excuser to aposte to mpe nini. Babaka moto abatami oyo aleki na mayele. Peut-être biso tobandaki bapense na biso ezali bapense na ye te. Omona ye ayebaki à quel moment, raison pour laquelle tout le monde désolé. Donc cela veut dire désolé, c'est un message où a lancé bafanatique nyonso, alakisi bango que donc désolé. Na s'excuser epa ba mama, na s'excuser epa ya bato nyonso. Donc bameka mpe kolimbisa nga par rapport ya bamakambo nyonso oyo esepasaki, par rapport ya makambo nyonso oyo elekaki. Yango raison pour laquelle a dédicacé beaucoup plus les femmes. Tomoni ba mama Olive baza dédicacé, motema papa Joseph Kabila, ba mama Amida Chature, motema papa Vital. Osentir que mama na biso Assemblée nationale Janine Mabunda, osentir que a dédicacé plus les femmes et puis a demandé qu'il est désolé, ba pardonner. Une faute avouée est à moitié pardonnée. Et je sais que toutes les mamans bana mitema, parce que ba maman nde babotaka biso et bakotenir ka mwana bango rigueur te, à s'excuser, balimbisa ye. Donc voilà. Balimbisa ye. Message mpe afali Ipupa, bato mingi bayebaki Fally activaki, babengaka kakipaka kokola, bandaki korépondre bato te, ata bato bafingi ye, balobi na ye, aloba aso te. Mais na kati ya Nzambe, message amemi mingi bajaloux. Donc bato mpe balobi ki adésactivé kopa kakipaka kokolo, akomini korépondre. Donc so ye baoya. Bofali ya Nzambe, Nzambe te, afana na mokili ya sete, aza être humain, aza na makila na mai, ayokaka mposa kosala petit besoin, grand besoin, baposa nyonso ya mokili oyo oyokaka na vino yango, ye mpe ayokaka. Parce que motu moko kaka balapidaka ye, malgré osala makambo ya kitoko emona na mokili ya bato, bato mosusu kaka oyo baza baaigris, bajaloux wana oyo ayembeli, bazalaka te, ye te asala bien, ye te asala bien, ye te te. Tika faniata bango mpe molo moko. Toyebi ke Franco Lwambo Makiadi, bango kuna kala bazalaki musicien déjà. So olukeli problème, azongisa eloko na ndenge ya musique. Tobanda oyoka ndenge abeta bambwakela, ngai nayoka vieux wana, paix à son âme. Mais vieux azali na babiloko moko. Moi, ça, j'ai compris dans la chanson de Fally, message eza que parce que déjà abeti, babengaka lokwa plagiat, excusez, déjà asali lokwa interprétation ya vieux Lwambo Makiadi oyo basalaka ngo en feat na bamadilu système. Déjà bavieux wana au départ bazali bato bambwakela ye mpe déjà asali plagiat. Donc fani ata mpe kaka mbwakela, abwaki mpe kaka bajaloux na ye te, adésactive te, peut-être ekozala nango, mais aniatika mo eloko moko, alobisa mpe kaka bato mwa 12 kaka te, aodésactive te. Ocomprendre mwa 12 moko boye kaka na ndenge mayele aya naniata mpe no bato oyo. C'est quoi ça? Nga naosala boye, naosala boye, naotombola drapeau ya musique congolaise. Okende boye, batuni yo: tu viens du Congo RDC, le pays de Fally Ipupa, c'est la fierté. Alors ce que moto akosala makambo bongo, pourquoi ne pas applaudir? Pourquoi les gens sont haineux, sont tellement jaloux, sont tellement aigris, même dans de petites choses oyo moto okozala yango ata aigri te, jaloux te, mais tu fais la jalousie? Mais allez-y comprendre. Allez-y comprendre, allez-y comprendre. Mais sur cette affaire, ça fait débat entre Héritier Watanabe et Fally Ipupa. Pourquoi babi na nzembo ya désolé ebimaki liboso ya message? Mais c'était pas le moment où Fally Ipupa faka petit na atindela biso message. Subitement message ebimi, apparemment comme ça écouter la frère né libaya. Mais pourquoi pas Fally ngati kana désolé to comme ndambu après beaucoup c'est ça concurrence. C'est fanatique, Fally c'est fanatique. Et la musique déjà ezalaka na fo ezalaka na concurrence membre. Yo beti nga mpe na beti, bon, totala sikoyo otie libaya, tolambeli yango, yo obimisaka, abimisaka bongo nde musique ezalaka ti. Boske ofali fo azalaka na bano croiser bras, bozo calendrier na ye mpe coïncide, peut-être ezaka coïncidence de sali. Donc fo bando ofanda zela na Ferre abimisi, ai nayokele mawa, bato bayoka na Ferre ebonga na ya te, tobimisa nzela moko mpo toza mpe na bafans différent. Moto mosusu alingaka afali, moto mosusu alingaka awata, mosusu mpe alingaka afali na wata, mosusu mpe alingaka, c'est comme ça. Mais concurrence faut exister. Tobimisi temps moko, bon, d'accord, toi tu as combien de vues? Toi tu as combien? Ouais, toi tu... c'est comme ça. Et puis ça peut force pas baninga mosusu toyotikela motu tante to tofanda wana nazelaki aya kotisi nga nazela te nani ya lokwaka YouTube ti. Quand tu bosses pas, bamono te. Quand tu dois bosser, nga bando ozela te, nafanda bazela leke tu yo kotisa na ebonga na ya te na ndeni na ndeni nini. Oh, toke bongo mbangu mbangu, demer akotisi nga mpe nakotisi. Personne n'est venu laisser une personne sur cette terre. Et alors désolé bimi, message ebimi, ebunda sur le marché. Pour preuve, towana bafanatique moko te, peut-être bastyle ya bamusique mpe peut-être babetaka, bon, ouais, on pourrait dire bastyle ya musique eza moko, mais texte, on comprend texte. Donc voilà. Baresi, ça parle un peu de cette affaire. affaire, apparemment comme c'est ezalaki neti en cachette, tout le monde, enfin eza neti kaka rumeur mpenza mpe en cachette okoloba bongo. Fabrigas Maestro, le métier noir, a annoncé biso ki a activé style ya sika na kati ya groupe na ye, akomi kosponsoriser baartiste ne apporter choix n'est pas des artistes, apporter pas Phrasologie, aza animateur na bokela biso banovelas, apporter mpe choix n'est pas Patrick Beckham. Mais notre grande surprise, il semblerait-il que eza officiel que Patrick Beckham azofaire sauf partie te na groupe ya bavillageois na bavillageois. Est ce que c'est le moment de quitter ba groupe ya bavillageois bavillageois? Ah, eza moment te. Ndeni aussi longtemps ye moso amoniki eza moment na ye alongwa, babina file ya balongwa, eza moment ya bango. Lelo mpe misiki ekomi nango kaka nga mpe funa kota na na studio na naniata mpe loo na ngai yoka eloko oyo dundududun yo oyebaki baresi base wa mpe pan ebeti mpe. Okena stini. Osala ata afro trap. Oh, tala omo musique ekomi lelo babiloko ya balikemba ya bamusike wana ya susu te. Musique lelo ekomi kaka kotano kaka studio mpe niata kaka sonso eza bien, bato bakoyoka. Si tel est le cas eke alongwe, coup de chapeau à lui. Bamaterasi mpe balongwa, baobunda ti masa na nga Giscard Zanoti, ye mpe azobunda ti a mobali. Lelo oyo bafali baomata na baniveau ya bakofi Olomide. Lobi peut-être bakofi Olomide bakozala susu te, ekoma totie bakofi bafali bafere na place koya bafali na bafere, baomati banani, Baheritier Watanabe, bafabrigas. Okiti Watanabe na se par rapport ekoza niveau wana bafali te. Bon, par rapport ya cinquième génération, mpo ya bafali bango basalaki baorchestre, on dirait Héritier azali naka na maison mère apparemment. Naolobela par rapport aki leadership ndenge bakenda, parce que ndenge aki leadership oyo tokolobaki Fabrigas abanda mpe ki leadership avant kozala leader ya orchestre, avant Wata oyo na ndenge abongo nde naolobela. Donc coup de chapeau à lui si c'est tel est le cas. Namona mpe nzembo na ye Maestro apostaki yango na page, donc abundaka mobali, abeta kaka toyoka, so abeti bien toyoka. Badépart ebele au sein ya bagroupe ya bamusicien, pourquoi baresi? Tobeta mpe tour na côté ya la Zamba, na côté ya Wenge Musique ya Maison Mère. Kuna mpe ndeko na biso Ronaldinho aza susu te na kati ya groupe ya Werrason, asali carrière ne solo na ye, annonce mpe biso déjà lieu ya répétition, azosala mpe déjà mwa maxi single na ye. Apparemment comme fourmi mo epiqué, bamusicien bakomi kolongwa longwa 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 longwa, pour quelle raison? Lelo te ya Daniel, si je me trompe pas, bafere Gola bauta epa ba Werrason, epa bakofi Olomide, balongwa. Nani, Ronaldinho mpe alobi pare ke eza ba 12 oyo ezoleka na kati ya groupe ya Maison Mère, aza alembi 12, yango aporte alabi akei na ye. Mais le choix est clair, babi place oyo oyeki bayambi yo bien te, popola makolo kende. Mais sikoyo akomonaka makambo ekende yango bien te. C'est un grand garçon et puis aza chanteur, akosala nini? Akei na ye. C'est ça le business. Moi, je pourrais pas venir travailler et que je ne gagne rien, mais je suis là seulement pour la sous prétexte que kombo ya moto intel, kombo ya moto intel, non. Toi, na 2020, na kilelo, a responsable peut-être nga non te na en fait na ko ndeni. Ye peut-être aza na ba charge pe belé. Faut kofuta ba loyer, faut kosala ba mambo ebele, ba famille pe pai. Ce que yebisaka so na place moi je me retrouve pas. Je dois seulement rester, non. Je dois natalisa mandoki na côté mosusu et puis voir comment les choses vont aller. Donc voilà. Voilà, Barési Baza, c'est le responsable d'Exemple Télévision, le patron de Barési TV officiel. On a filmé Kota Bo qui veut s'abonner, vous avez vraiment kitoko et na kati ya Barési Baza TV. Barési Baza, on a trop attaché na ba comédien, on peut sa casquette à niveau de internet, tout le monde dit qu'ils sont fait ba comédien boy, Barési Zala. Anniversaire boy, Barési Zala. Mariage boy, on sait son micro liboso. Mais notre grande surprise, tout le monde qui vidéo mo check na chaîne na yo ya Fanny Masudi, bon rétablissement à toi. FF aza victime ya mbasu na lokolo, okoyoka eloko ya modèle na Barési echoquer bato ebele. Qu'est-ce qui se passe en fait na milieu ya comédien? Bah, en fait, ce qui se passe na milieu ya comédien te, parce que déjà au départ, même ye mo FM alobaki wana émission nanga, prompt rétablissement à toi maman. Donc ma maman chérie, bisous là où tu es. Nabi Simba, bon, on est humain, tous on a des problèmes, on est africain, on est bantou, donc comprenez-moi nde topopola boye po chaleur ya Congo. Na chapeau ya toge. Ah bon, eservir kaka mpo awa ezala mwa makasi. Voilà, mais ata mpe toge naleka mpe na ifasika yango eza mpe mabe ta. Ya chapeau ya toge eza mpe chapeau nango so olati boye. Ako bakolela yo. Oui, or atanga chict. Na bando otanga mpe classe naokima te, nakotaka nayebi te mpe nayebi nde basala travail, donc nyonso wana. Et puis na une tête bien réfléchie aussi. Bah, c'est pas la peine, omoi yo moto provoqué yango. Donc nga nakopopola boye mpo na chaleur ya Congo. Donc basunga biso bakonza mboka, courant na Kisasa, surtout na Bandal. Babaka c'est Paris, moi je reste à Bandal, mais il est 15 heures, mais courant ezala te, yaka na butu ta niveau. Donc bameka mpe korevoir biso, esala biso bien. Donc voilà, je sais que je disais, toza bahumain, toza babantu, toza na bafamille, bakomba eyaka partout, na église, place ofandi, ozofutela bayaka mosusu akozala ndoki, voisin mosusu to voisin mosusu ndoki. Omona eza kaka nde likambo ya mpasi ekomeli ndeko na biso Fani Masudi, collègue ya baartiste ebele. Eza kaka ke mutu nde soki asala examen de conscience ya vie na ye, nde nini atambolaki, est ce que nasalaki boye, est ce que nasalaki boye. Mais ce qui est sûr, aujourd'hui au Congo, les gens bakoma kojalouser bato kaka, mine de rien, kaka mpo barezi alati kaka complet yango kaka boye, ekomi problème. Motu mosusu aotaka kaka boye, nalingaka yo te, tolingana o mwasi moko te, banzela oyo oleka nga naleka te, mais oyoki nga kaka zuwa. Peut-être motu oyo mpe balingaka nga te wana asimbaka lare ebele koleka nga, mais nga kaka peut-être ya moke oyo nazwaka, je connais comment m'organiser. C'est pas une magie, vous comprenez? Mais omoka moto mosusu ayoki kaka zuwa pa aboli yo mbaso. Neti kotala déjà boye, Fanny aza une fille orpheline de père et de mère, fille unique de ses parents. Ere opesi ye mpasi ya bongo, déjà mbaso na lokolo pour ke ofandisa ye, abima te, atambola te, asala eloko te. Maintenant ye sikoyo aza marié te, mais peut-être akozala mwa mobali mo bavivaka na ye, mais peut-être aza femme commerçante aussi, abundanaka mpe. Peut-être mobali azwaka mwa part moko boye tant que mobali, mais akozwa nyonso tout en charge misu. Peut-être ye moko azwa mpe makambo na ye. Sikoyo oyo ofandisi ye pour que asala te, atambola te, pour esala yo nini? Le cœur de l'homme tellement méchant, tellement haineux, oyo ezaki ya moto mosusu akojalouser moto pour rien. Alors nga nasepe nde bato basaleli cagnotte. Même en Europe ça se fait. Moto soki okomi na niveau moko, na stade moko boye, komi na baproblème moko boye tellement trop que omona okosa sortir te, cagnotte ezala wana, basaleli cagnotte. Même bariche balansaka cagnotte, bato ya bonne foi baoya baopesa obi. Bah là, je ne sais pas, mais peut-être ekozala kaka une personne proche oyo peut-être ayebi mpe makambo ya bacagnotte wana, ya montant oyo bato ekokoka wana baopesa. Me bapeniel basala bacagnotte, bazwaki. Aboyi bakanga ye, aboyi akufa, aboyi azwa problème moko boye quelconque. Aye na etando eke mpo place asala ya bango mosala, aleli. Akozala ata na ba plus de 10 ans de carrière nde aza bongo, vous comprenez? Asala mpe mosala bien na mboka oyo, asepelisa mpe bato ebele. Bato ebele mpenza basepela mpe na bafilm ya mosusu, aida mpe bacouple ebele mpe na bafilm ya mosusu. Bato mosusu mpe bazwa baconseil, base retrouva mpe na badifférents films na ye, vous comprenez? Donc c'est le moment oyo bacomédien baa bolingo te, tout et tout. C'est le moment de se soutenir, c'est le moment bosala ba large diffusion. Aza nano malade, lokolo wana bazotraite yango nanu. Déjà jour wana nazalaki epai na ye, tous les jours elle dépense au moins 40 $. Bazozwa batonga, soki baantibiotique, so mpe ndenge aexplike ngai, chaque jour médecin azoya na ndako, 40 $. Parce que so déjà chaque fois 10 fois 20 fois un mois, ti mokolo lokolo ebonga, vous comprenez? C'est le moment balancer cagnotte wana. Comédien to comédien nyonso aza na chaîne YouTube na ye to page et tout, poste yango, passe message, bosoutenir ndeko na bino. Toboyi moto yaka te, eya moto akokufa to azwi problème eye grave, alende boye, bokomi kolela, bokomi koloba hey, hey, hey. Ale nde bato ya poto mpe bayabaka bafinga bino na bacommentaire, ekomi abelaki awa, asengaki lisungi ya nani ayakopesa ye. C'est le moment. FM azalaka bien, c'est une fille oyo aza ta na problème. Bon, nayebi te personnellement nde nazala na ye, aucun comédien ou aucune comédienne oyo otombola mosapi alobaki aza na problème na ye, je ne pense pas. Bafilm ebele mpe eleka na badifférentes chaînes ebele mpe batournaka na ndako na ye. Aza ouverte, afongoli na motu tout porte, bayaka batournaka mpe mpa na ye. Lelo toyebi badifficulté, bacomédien ebele so yambi bango balobaka ke eza bamakambo bandako yango. Bango nyonso bakoma lelo, bakoma ya facilité, atya ta mwa kiti ya bien na ndako na ye. Mpo ya nini? Ye moko déjà, so bozali na besoin ya 3 ndako, so déjà ta mwa moko alongoli moko, mosusu mpe bokoluka kaka moko. Omoni, ce sont parmi les difficultés, mais aza parmi bafille afongolela mpe ebele porte baya kotourner mpa na ye. Alors c'est normal, c'est le moment ere yango oyo bato nyonso bazotala, oyo bazoyoka, oyo bamoni, basoutenir ye, basoutenir ye. Akoti baniongo, adefi mpo ani baescroquaki na mbongo na ye pa propre cousin na ye moko. E aluki adefa mbongo kaka ndenge ezalaka, baescroquer, koescroquer kute, baenlever ye. Oyo ezalaki banga baboma ye mpe mbongo mpe ekei lisusu. Donc aza na baproblème tellement ebele. Mais est ce que Barezi baza, Mama Olive azalaka proche ya bacomédien na bacomédienne? Est ce que peut-être démarche mo esalami te oyo bocontacter Mama Olive, peut-être apporter un main forte na ye na dossier ya Fanny Masudi? Bah, moi, ce que je sais, Mama Olive azali no mpe na Kini te, on dirait azali na Goma. Ah oui. Mais je crois peut-être on dirait azongi mpona moi mpe Vincent Jaye. Ben, je ne sais pas trop, mais ce qui est sûr, Mama Olive, c'est une dame oyo aza na motema monene, vous comprenez? Soki message to émission ya FM ekomeli ye, ndenge azala na bacomédienne, akosalela assistance moko boye, morale, physique, financièrement aussi, surtout pour qu'aza na bus. Omona, peut-être kaka message lelo ekomi te to bato mpe, parce que y a aussi d'autres comédiens ou comédiennes oyo mpe bazala mpe un peu moins rapproché pa mère. Peut-être oyo so bayoki, bakomemela mpe mama message, mama mpe atali, akipe mpe ka na ye, pour éviter seulement le pire ekoma. Mpo ere yango moto azobelela, ere yango, c'est le moment babi soki ozangi, senga lisungi, bakopia yo. C'est comme ça, na place ayiba, na place pure moko eya. Mais je sais que mama ni mama, c'est une mère oyo aza na motema moko ya nord, azalaka nano na injustice te, azwaka mwana nyonso lokola mwana ye. Soki oleleli ye ke komi na matoi na ye, akoya kosunga, vous comprenez? Donc je crois bien, peut-être nano ekomi te. So ekomi, FM akokoya mpe kaka na média, olobaki non, merci mama, mama assiste nga, c'est ça. Donc basunga ye kaka, parce que moto mosusu akozala mpe boye, akorisquer asala mpe dépression. Bino mpe boyeba te, moto akosekaka, omona moto mosusu akoyeba te baproblème nini oza nango. Tous on a des problèmes, hein. Moto mosusu akomona kaka nalati boye, mais so nabete mpe baproblème nanga, ofandi boye ndeni. Mais parce que moto akoya te kaka to bando ya koloba lobaka, to etala makambo na biso kaka, tolelaka ere nyonso pasi pasi pasi. Ezalaka baniveau na baniveau. Awa mwa mpena kosuki, okeboye okeboye, ah wana oye mpena, ah bosunga ngai, ngai ndeko na bino, tala nakweyisami boyeboye. Et puis bato nyonso baoluka likambo ya lien oyo ya cagnotte eza wapi na émission oyo nde bootala, na otiela bino lien yango na se, bocliquer wana ya lien ya cagnotte, eza emema bino 10 euros, 5 euros, 50 euros, 100 euros, 200, 1000 euros. So botie wana, ça va toujours l'aider et osala ye bien pour que lobi artiste ya mboka na bino azala bien, artiste ya mboka na bino asalela bino toujours de bons films na chaîne na ye oyo botalaka, Fanny Masudi TV. Ekosala très bien. On dit aimons-nous vivants. Bandeko mpe ya Aimons-nous vivants basala, nayebi te soki plateforme yango epanzana to mpe ezala kaka te. Aimons-nous vivants, on dirait ya bacomédien, bacomédien ya poto, badichesse et tout, baduche Kapanga et tous les autres wana. Eza mpe te kaka ke soki oyo motu mpe aza na association te, moye baaider eza te, je ne sais pas. Mais déjà je crois, étant qu'une femme, aza mpe na association ya bafar ko afa oyo association ya babasisi, sûrement azali, sûrement azali. Donc so mpe bayoki, batenir ye main forte, ekosala bien. Ata kaka mbongo te, koke peut-être korendre ye mpe visite, appel moko boye, ekosala très bien. So bosala bongo, ekosala bien. Enoke bato batraite bino comme des hypocrites, bomona yango, bosala lokola semblant to bootuna lokola te asali nini yango ye te. Botika likambo ke oyo na mwa clique mwa boye, ye kaka soki nde ebeti boye mbangu. Non, alors déjà moto aporte nkombo ya comédien to comédienne, so azwi likambo, fo koya kosoutenir ye, na ya mokie na ya monene aza te. Mais bino to bosala mosala moko, bosalela action coupée, eya lokwa bato nyonso basala na Onatra. Yo ozala déjà ta papa asalaka na sentinelle na porte Onatra, aza mpe kaka travailleur Onatra. Soki aye mpe asignaka présence lokola bato nyonso Onatra. Donc eloko esangi na bino action coupée, elingi oyeba te ke aye artiste ya mokie te, ye te, ye faut pas basoutenir ye, faut te. Motu nyonso aza na droit ya assistance. Ezala bosololaka, eza bosolola ya makasi te, tout le monde faut bos'unir. Est-ce que lelo évolution eza déjà par rapport à lokolo yango, par rapport ya ezali? Ouais, c'est bien sûr, évolution ezali, parce que je suis avec elle. Presque tous les jours au téléphone. Évolution ezali, Dieu fait grâce. Azokende na baprière et puis na basoin, baprière et puis na basoin. Je sais que ao se rétablir na ye déjà. Donc voilà. Parlons de notre deuxième partie de l'émission. Il s'agit de cette affaire qui fait couler le lieu, le miel. Tout le monde en parle, tout le monde en discute. On a voulu chercher Barezi Baza, avec on peut idée par rapport lui aussi, bah, portaka préjudice kala, bah, bah, traité être défenseur, il y a Karine Mokonzi. Il s'agit de l'affaire de Karine Mokonzi, mariage annulé. Ça nécessite beaucoup de débats, tout le monde en parle. Il y a des gens dans l'émission chaque jour, temps au midi, pour critiquer, pour seka. Est-ce que c'est vraiment le bon moment à ça, le modèle là? Tout porter sur Barezi Baza, avec son avis par rapport à Maramo et l'affaire à Karine Mokonzi. Barezi Baza, ça faisait un temps, il faut qu'on se le dise, tant on annonce qui chaîne officiellement, on s'est penché qui n'a elle à Karine. Mais ça fait un temps olobela yango, bato ba traiteur d'être défenseur ya Karine Mokonzi, ba photo pe ezali bokanga ba Nicolas Mokonzi. Bah, en fait, ce qui est sûr et certain, comment je pourrais répondre à cette question? Nga nazala une personne vraie. On comprend? Omoni, ingratitude na vie est condamnable. Nga déjà nde naka boye, je suis une personne vraie et puis naka personne moko ingrate. Voyez? Donc nga déjà, Karine, moi je la prends pour une sœur. Nga déjà, basœur nyonso ya média, ba basœur na nga. Aïcha Coco de mer et tout, Bakapache et tous les autres. So déjà tosololaka bien. On a eu le temps peut-être ya koseka, tolia mpe ensemble. D'office, tu es ma sœur. Omona? Donc Karine déjà, ya namonaki place oyo bato bayelaka ye na bata moko boye, place abanda kosala na chaîne moko boye, biso nyonso toyebaka, bayelaka ye na bandenge moko boye ya faux et tout et tout. Moi, j'étais venu non seulement pour koya kosala yango to mpe odiembela motu to mpe nini, non. Nayaki, nasali analyse nde bato bayaka koyambanga kaka, tosali analyse na expliquer vérité, bato basepela nango, basepela nango. Omona, par rapport ya ndenge na expliquaki, mais ngi oloba teke nayaki mpona intérêt moko xy to mpe nakoma soki défenseur to charge, non, non. Nga Karine na sœur na nga. So peut-être eza likambo okodefendre motu nyonso, tosala baanalyse ya bato nyonso. Bato bando défendre bapasteur Moïse Mbiye, bapeniel Kalambai, bamamai Kalambai, bazali bandeko na bango to bazali bacharge ya bapeniel to na bacharge ya bamoïse Mbiye. Eza kaka ke osali analyse nde likambo ezali, opesi opinion na yo, opesi point de vue na yo, moto acomprendre ke ah, boye boye boye, et c'est tout. Ezali nango te sans intérêt moko boye oyo to mpe nini. Affiché, tomona bafoto na yo. Non, bo bafoto na babenga déjà. Nicolas Mokonzi, c'est un ami de longue date. Oyo banicolas ya likemba, ya ngai ya balikemba, kokanga foto na ye eza mabe te. Bo bato wana bazali banyama te, bazali bato. Nga tokangi photo normal mpo tozali na bango. Moi, je savais pas que ezalaki ke oyo baza ya kiri to eza ya ndenge nini, non. Ngai namonaka, nazali surpris komi oyo boye boye, non. Ngai nayebi kaka photo bofandi, tokanga photo. Photo eza photo, biso mpe bayaka kozwa biso, bokanga photo. Bastar mosusu mpe okutani kaka na nzela, on peut faire un selfie. Star ye mo mpe azwi mpe photo, téléphone epa asali mpe selfie. Donc voilà, déjà baza basœur, bafrère, donc toza un problème moko te. Et puis nga déjà, je suis pas une personne conflictuelle. Nazalaka bien avec tout le monde. Qui est bien avec moi, naa mpe bien na ye. Oyo mpe aza mabe na nga, naa mpe mabe na ye. Voilà, ça fait maintenant base, tout le monde en parle. Annoncé biso faka bala abala le 24 novembre. On a posé une question, lobi nanga Daniel tokomi le 24 été. Tous le 24 ekoma. Le 24 on ekomi ba les salamité. Et nécessité débat, bato komi kofinga ye, ko bani azui, oyo ko critiquer, bazo critiquer, bani on bani on YouTube. En fait, qu'est-ce qui se passe en fait, Barezi Baza? Tout ça 8 ans olanda ba vidéo wana. Olanda ba vidéo nyonso, bato mosusu mpe bazali babone mokie, badiembeli kaka sujet oyo de ntongo ti pokwa, kaka Karine, Karine eyematela bango mpe babone. Misu mpe mpo ya babone wana, bavie ekota, bozwa mpe revenu ti bopesa ye mpe ata un dixième, dîme ti mpo nkombo na ye ti eluka. Bosambela motu moko boye, Nzambe, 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 bosambela Nzambe mpo Nzambe aya motu moko boye te. Je retire. Bosambela Nzambe, bocomprendre? Nzambe, Nzambe pambolanga, Nzambe apamboli yo, faut pesa ye dixième ya Nzambe. Abomisa multitude ya baémission, Karine, Karine, Karine asala grand besoin, Karine aninga na boye, Karine aninga na boye, Karine. Alors c'est que faut bopesa ye badîme mpo aokotisa. Déjà, sur cette affaire, j'ai pas voulu parler de cela ou soit parler de ça, mais comme c'est une question. Je dois toujours répondre. Alors moi je dirais déjà, Karine c'est pas une sorcière, c'est pas un démon. Vous comprenez? Ape bête noire ya ba vie ya bato mosusu te. N'est-ce pas kaka Bible elobi bazongisa mabe na mabe te? Qui vous dit que makambo nyonso Karine asala na vie na ye wana a s'excusa te pa Nzambe, a regretta nango pe te, asenga pe Nzambe pardon? On est humain, tous on a des erreurs. Tous on a des erreurs. Elingi oloba te ke bino ebele bakonana Karine ozali mabe, osekaki mwana Gloria akufaki, osalaki boye, ofingaki mampata, ozongisaki boye, ozongisaki boye. Oui. On refuse pas. Peut-être asenga Nzambe pardon. Nazalaki ignorante boye boye. Et bino kaka osengaka pardon publiquement. To ya opesa pe kaka ba compte rendu pa bato ke nasalaki boye. Mutu na mutu azali na ba intimité na ye na Nzambe ti. Nakosala pe bato mosusu bandumba, bato mosusu pe baboma bato na ba vie. Vous comprenez? Abomi pe na mutu mais asali pe repentance. A se repentir, repentance moko sincère. Oh. Nzambe asalaka grace na mutu nyonso alingi. Dieu fait grâce à n'importe qui. Mutu mosusu aboma bato 1000 na vie na azalaki kuluna, mais abongwami mpe akomi pasteur, amoteya boye na église nete, aza pe na onction. Peut-être eza na ba biloko mosusu Nzambe alinga alekisa kaka mutu mpo ateya kaka grandeur ya mutu que non, moi je suis ton Dieu, il faut se prosterner devant ma face. Oyo bato ebele baosala wana mpe ekomi kaka kimotema mabe, donc eza kaka lokola bozongisa mabe na mabe. Donc mbeli yango mpe ye abeta baninga bozwi yango soki etoboli ye, oui ok d'accord etoboli ye c'est bon. Alors boluka bopesa ye conseil moko boye to boboma moto esili mpo moto atambola na bonne marche. Certaines vérités mosusu ezocircule ezobima frère moko boye Janvier, je pense oyebi ye. Janvier alobi ke Carine bakenda ne pe Edingwe, azo affirmer ke Carine baza na relation moko amoureuse na Edingwe, eza ba retombees ya Edingwe yango libala esimba te. Ebongo Edingwe aza diable? Aza humain te? Aza pe mobali, Edingwe pe azala na mwasi ne pe na bana te? Aza pe mobali, Carine pe aza mwasi. So esenga pe basala, so basala ebongo mabe eza wapi? Hein? Mabe eza wapi neti na tuni? Po kaka toyebi kaka ke aza catcheur na nde kaka toyokaka ke ba catcheur kisi et tout et tout mais likolo nango aza nao mobali tolongola nao ba biloko oyo toyaka nango comme ba les ont dit to ba idee oyo bato bayaka nango après bato. Au départ aza mobali ye aza mwasi. Et puis vie edi aza pe mobali mabete aza mobali ya molayi emancipe. Tala taille mbinga mobali 2 mètres. Siko so pa Karine aza bagua basi na ye pe peut-être vie abaki na niata pe na leka. Ya pe mabeta. Ya pe mabeta. Vous savez hein. Même ba janvier na nde balobaka wana bon. Amona tala kaka makambo mosusu pe otali kaka eleki nango oseki otala pe ah bando olobi ya makambo mosusu. Ba omoni loboko eliesa yo. Basumbela yango te, excusez-moi le terme. On ne chie pas place oyo olia. Ba mosusu bakoloba peut-être bazongisaka eh, Karine pa ashia kuna epa Myriam et tout et tout. Ouais, kasi te yoka. Oui, pour preuve tout asali ba émission ebele kutu na les news des stars. Asala ba émission te? Te, Myriam aleki. Kasi Karine asala ba emission te. Karine evite toyoka ba audio. Ado baki ah ya Myriam alatisaka na ndaku na ye j'evite ça. Mais Myriam moto asala ba emission au contraire. Ye moto asala ba emission au contraire. Batika mwana bato pas vivre non en paix. Le mal anel eza kaka nde ba expose la vie na ye sur les réseaux sociaux. Raison pour laquelle sope likambo ne ye. Na bato ebele mpe baa ba manque à faire nde mpe alobaka oliesa ebele sincèrement oliesa ebele mpo omona bato mosusu olingaka moto wana te mais na kati ya chaîne ye contexte contenu so okoti yo bando otala titrage video 1 Karine Mokonzi video 2 Karine Mokonzi video 3 oh bopesa ye merci se bino bosambelaka ye bofukama mpenza au nom de Karine Mokonzi benir ngai bimisa actualité moko ngai na mikolo nazolia te na YouTube nakotisa revenu non ya ba manque à faire ya ba manque à faire c'est sa vie alinga mutu mobali lokola grand pe ye edoxi eza ye oh alinga oh alinga grand pe lokola edoxi Alinga mobali lokola nkela ya ngani a mobali na ye. Alinga ya peka peka ya pekos. Eza gout na ye. Babaka le gout et le couleur ne se discute pas. Bango bako banda osala ye ba choix ba vie na ye te. Et puis na ba libala yango to na ba bolingo yango moto amona pasi nani ye moko ti. Est-ce que akoyebisa bino ke lelo ku tigre ere alala ye na ngai ngai nayebisaki ye ah, tolala tosala ata huit coups mais ye asenga kaka deux coups aya obeta bino lisolo non. Laissez-le aussi vivre en paix. C'est sa vie. Malgré oyo ezokomela ye, elle attire des leçons. Azo attirer ba leçons mosusu ye moko mpe aotala. Ah. Te, le problème eza kaka nini? Karine peut akutani na mofinuku ya nzungu na ye te. O comprendre? Et puis ebele ya ba garçon bayaka wana autour na ye. Oh na bando olinga o te to ne lokuta. Lokuta luvunu o pende loba epa ba Congo. Olingi te ndenge ni bolongola bilamba bokusha pe olingi po verser pe boye oleli pe ai ai. Hein, bo excuser vraiment. Te oui, ke ba excuser nga vraiment. O comprendre? Oloba olinga moto wana te ndenge. Olobela te je t'aime te. Ata ndenge lokuta. Soit ata so boya kobenda makambo, oui ata so boya kobenda makambo, bopesa bango merci po epa afulaka bino alors. Po bato lokola ba tigre, ba sainti, ba dondi na ayeba bango. Na ayeba bango. Voilà, moto ayeba bango azali. Oh, ayeba bango te. Aza pe kaka la seule chroniqueuse te oyo pe basaka genre ba buzz et tout et tout. Ba chroniqueuse pe baza ebele. Ba mibali na bango toyeba bango. Po bango bakoloba ke Karine aza stable te na ba vie amoureuse na ye tout. Mutu nini yango aza stable na vie amoureuse na ye alakisa biso mobali na ye. So babima na ba mibali ya batu te. Po ebele nde baza babima na ba mibali ya batu, ba makango ba mibali ya batu ya basi na bango na ba poto. Misusu na ba kin awa babimaka na ba garçon moko kaka ba jeune pe kaka ba pasha ba gigolo. Bango sikoyo vie na bango eza stable wapi? Po stabilite ya mwasi to stabilite ya vie ya mutu eza kaka bonheur. Eya libala te. Eya kozala mobali ya ministre te to ya nani president te. Mais soki pe tobi tobakisa pe na mobali po bonheur pe asala mobali pe akotia kaka bonheur pe na vie ya mwasi soki pe akotia ye kaka heureuse mwasi azo se sentir aza heureuse ah bonheur mobali pe azala ya yo abali yo a honore yo sikoyo batu nionso bazoya kofinga ye na internet nani oyo aza na mobali ya ye moko oyo babali ye ba honore ye et puis mobali wana azo rendre ye heureuse. Oui Carine alingi mwana muke selon bango. Bato pe baoya oloba na internet mibali na bango baza ba tata mibimba ya ba 60 ans 70 ans. To eza pe kaka ba mibali po toza awa na Kisasa toyebani. To se voiler la face te. Toyebani nani abimaka na nani, nani azalaka na nani. Toyebani ba mibali na bango et tout et tout. Television ebele bayaka kokosa batu. Beaucoup de gens quand ils viennent à la tele, micro, camera, ce sont des hypocrites. Vous, vous pouvez pas donner des leçons morales à une personne aussi longtemps vos vies ne sont même pas encore meilleures. Voilà, c'est ça, c'est surtout ça oza ma vraie capitale. Bato bato ba donner des leçons ba vie ya ba oh. Est-ce que tu as il y a YouTube ya mama Avant longola lipoti na miso ya moninga yo moko tala et même ebele bana ba bipoti. Boko fongola ata miso boye fongama te po bipoti eleki. Polo. Oh. Bipoti eleki na face. Voilà, Barezi bazala tokita na moke par rapport à dossier ya Karine Mokonzi oyo. Tant Karine azalaki na Felly bazalaki ndako moko, apparemment Felly abanda kolinga ba video te. Ça fait un temps il fait la baise sur l'internet. Ba video heure nyonso aniata ba ba meuble ya Karine, ba mbetu, ba kiti na ye. Donc il est au top. A poster makambo akoko ko Kasi te ye pe Felly yango alingaka asala makambo kaka lokola ba Dondi. Dondi kutu ye namona on dirait asala ba makambo wana te. Lokola oyo ya liboso, lokola ba Sainty po abimisaka ba audio, abimisaka ya sika ya te. O comprendre? Aye ne kaka peut-être banga bafula ye, bafuli ye pe kaka esili nango, azwi ne kaka makambo. Kasi te, ke po baolobela kasi ye pe akomi star te. Mais aye eloko te. Aye eloko te. Omoka soki Carine alekani nde abaki akoloba soki jour nini. Soki alobi kaka ke ngai pende eza susu te esili esili. Fin cop. Baoyebe te. Atuna Dondi ti. Atuna Dondi. Oh. Succès ekenda. Dondi asa ba featuring makasi kuta na. Ebetama na nani? Wayema na Grace Mbisi. Nzembo yango ebetama wapi? Nzembo anniversaire. Nzembo bayoka yango na bandako na bango. Oh. Yo boye nzembo wana. Hein? Yo boye nzembo wana. Oh. Mais bayoka yango wapi? Ya sika eza te. Moka kuna ba mibali nyonso Karine alinga oyo alakisa biso. Oyo peut-être namonaki abanda olinga ata Karine de vrai, nayebi te loni pena ba bebanela ezalaka ata Sainty. Po Sainty asalela Karine meme na ba nzembo. Oya distance, oya distance, oya di... aloba ba maloba moko boye. Fallait ba continuer nayebi te so ba welelani. Moi so Karine nde balobaka ke mobali moko outaki kobala o divorce et tout et tout luka peut-être na ba ex no nyonso tala oyo azali mwa malamu zongela bofanda. Nga na yebisa Karine azongela ata Sainty. Po Sainty a s'exprima. Aloba ba biloko moko boye na nzembo wana o sentir ke alingi mutu nde eza epa na ye balobaka aza bula. Koyoka te, kanga matoi chérie. Oh, nakota studio te. Voilà. Kanga matoi chérie. Hein, donc epai na yo alobaka aza bula koyoka te oya distance ebomeli nga confiance. Osentir ke ayemba oyo lelo kutu tokomoyoka su nzembo maloba wana pete alobi lelo mpe toyoka nzembo oyo eza mwasi yango ya ndumba a mwasi na yo o te. Donc na sens ke bolingo tolingana nao biso mibale, deux personnes, bafamille na biso bayaka kointervenir na kati ya bolingo na biso au moment où tokomi na bamoment ya libala. Mais ngai mobali na facilité ya convaincre famille na ngai bandima mwasi na ngai mpo nalingi ye. Idem mpo na mwasi, ana facilité ya convaincre famille na ye mpo balinga mobali na ye, parce que eya tozalaka na chambre, tozalaka biso mibale, eya tokobalana, toke biso mibale. Le bonheur et le pire, bato bakosibir yango biso mibale. Famille mpe eyaka na deuxième to troisième position. Toza na baage oyo te ke to lelo makambo ya kala oyo ezalaki baki olukela mwasi na Mbujimai to na village obala. Non, lelo ekoma motu na motu sala choix na yo, mpo oyo yaka ekoyela oyo ekoyindela yo, balobela yo te ke biso moto oponaki te. C'est comme ça. Et puis ye Feli wana azala nde kaka mokolo, atika baposte moko ya babuzoba. Babi ana 23 ans. Non, ana 23 ans te, age ya ngunda. Boni buzoba, boni buzoba. Oh, baza mutabi âge ne bon. Âge ya Oh, garçon babi âge ba garçon joueur. Aza mandefu ya 23 ans, oui, âge ya bajoueur, ah, âge ya bajoueur. Oh, wana elongi ya 23 ans, ngai na mokone ye mandefu wana eza ba 39 40. Oh, boke kuna. Oh, nabwaki wana te, ndeni bokoza mpe âge matala ba jazz. Ata ba zongi te, jazz aleki na mlai. Aleki na mbinga. Oh. Epe aza ne kitoko kitoko te nde jazz mpe alobaki. Voilà. En passant, ata mpe ntango makambo bolingo na bango, bango mo nde bayebi. Mais ce qui est sûr, beaucoup de gens aiment le bonheur de la fille Karine Mokonzi, de notre sœur. Bato bakolinga ata kweya to azwa likambo bo mpo esala biso kaka pasi, omona susi nde yango wana. Mais le gars déjà ozalaki moto ya soni, soit disant ozalaka timide, opostaka te etu etu, okoka koloba te. Mais ce que okomosala bongo, pourquoi? Ata so eza buzz yango, yo na mwasi no boyokanaki, bon, on ne sait pas. Mais so eza yango te, pourquoi tu le fais? Opostaka basi mosusu na bastati to ndenge aussi longtemps peut-être oposte ata Karine te, pour faire quoi? Osala no boye, basanti ku basala pire, abimisa baaudio ovie wazekwa boye, toyoka tokanisa lokola Karine yango bakolapide to boka te mutu. Mais aza kaka Karine, elle fait sa vie. Omona pourquoi bato nyonso baya nango asala lisumu te, abambe libanga. Mwasi ya ndumba ya kosokola Yesu makolo, ndumba ndumba, bango babambe libanga na non. Moto achangeaka mpe kaka identité ya motu, eza mpe kaka motu. Sikoyo napesaki exemple moso, ndeko na bino ya moto ya liboma to aboma moto, azali baassassin. Lelo kutu bakuluna baokanga bango, abomi mutu, mais famille na ye mpe so bayoki, baluki mbongo, baye aye mpe mpo ya kobimisa ye na mwana eka na prison. Siko Karine aboma nani, hein? Aboma nani? Mwana bato, la pauvre, ntango afingaka te, ntango asala lisumu te. Oyo bato nyonso bino tuka misapi, live ekeye ezongo chaque jour kaka na komba mutu, mais soit disant olingaka ye te. Oh, mais arrêtez ça, nga moto nalingaka te, je vais pas prendre mon temps pour venir parler d'elle ou de lui. Je suis désolé, makambo nokutu na bando donke yo, mais koya kolobela yango boye kakipaka, mais na odonke yo parce que eza tosambela mpe mpona bamidemi na biso. Nanga te azala kaka mpo so akufi lelo esala bien te na ozanga matière. Ye azala kaka, peut-être so bachrétien mpe na chrétien kika bongo. Mais lo barezi baza Jael Show oyo azalaki camarade ya Karine Mokonzi, oyo bango baafficha na Kinshasa, tout le monde ayebaka Jael Show na Karine Mokonzi. À notre grande surprise, badiraki mo Jael Show asala mikolo, même si otangani komba Karine na video te, mais badire na ye eyekende idem na Karine Mokonzi. Komona bamama bakoko na bapamela Shekola, koloba makambo basintia badala basida, koloba makambo bapapouche na kati o makambo bamirie Mokonzi mpe ezobima wana. Ozomona kaka nde Jael Show par rapport nde aloba liboso ntango aza na zemi, Karine mpe akretiaka ye yango. C'est le moment mpo ye akoya koki kosentame to mpe kopesa ye flèche retour oyo ya ye. Neti personnellement natali nanu badirect ya Jael te, mais c'est sûr déjà balia bafanda et puis bayebani, bacuisine interne makasi, ocomprendre. Même ata soki ke eza vrai ke Jael abanda oloba bongo nde booloba, mais so Karine azwi mpe na problème ya makasi ya makasi, peut-être bokamwa kaka Jael ya moto akoza mpe première pas ya changer langage ya sika ya te, ya sika ya te. Mais par rapport à bato bazofinga mpe kaka Karine, mpo tobaki facette soki totongi biso na suka déjà, bato bafinga Karine makasi. Tomona les news de star, faut toba vérité, faut totanga bakombo. Les news de star, surtout ya Marie Laure Mwaka, chaque jour eza balive. Soki Mida na Taylor te, tokomona Miriam Wet. Soki Miriam Wet te, tokomona Grâce Temo. Grâce Temo ekuta bikuta bikutu na otanga kombono na nko. Qu'est-ce qui se passe? Ah, baya opesaka dîme na bango nde un dixième. Il faut bopia Karine un dixième, parce que mona makambo yango alobaka aza mama YouTube na babiloko ya boye ti mpo akangi bwana. Eloko olobela te boye, olobela kaka sujet. Est ce que bino mpe na mibali na bino, na bamabala na bino, baolobela bino boye? Soni, eh? Mibali te. Ya question ke motu fo ozala nao na wana nudité ya mobali no ya permanent, ocomprendre? Parce que mebele soki baa na babolumbu ya ye moko permanent te. Moni atikani na boye, mwasi nanga place afandi, abiki omoni nzoto wana, omoni noko wana, oloba wana. Donc kati na ye wana eza ya nga. Donc so ayebi ke na sokoli mai heure nyonso, alingi aya olia yango, aolia. Parce que ebele nde baa na bamanque nango, aopesapesa partout mpo ayebi te na opia nani. Ebele peut-être ba oseva Karine ebeba boye boye. Oui, peut-être po ye etala bo bino baseve na bino ku ya kuzu o bino kubosala peut-être plus pire koleka ku ye, koleka kutu ye. Batika ye, elle a droit à faire sa vie comme elle veut, elle est la maîtresse de sa vie. Personne viendra faire des leçons morales aux gens aussi longtemps leur vie ne sont même pas comme un exemple devant les gens. Même là, je te dis vrai. Yo bando oyebisanga te ke tambola na nzela aussi longtemps yo moko otengama. Non, quel conseil? Bato nyonso bayo opesa Karine neti leçon morale, so oza fille, lakisa biso mobali no babala oyo obota, oza heureuse. Ah, kitoko. Mais soki bongo te, bozwa bambanga na bino, bokangi yango, bofandi nie, botiki ya vivre. So mpe baboya na tigre ya sika eza te, azwi mpe suyo ata turo lion. Tika pa biaza ba bombe so pa bwaki eza grave. Babi eza mpe bakebisi na Karine, pa Karine akoloba te, pasa beki oloba ka ba bombe ebima. Bombe nini? Quelle bombe? Babombe nde eleki oyo ya centimètre oyo bayaki ke vie azokola makambo ya tabu, ya tabu fato koso ebimi. Bavoice wana eleki oyo bavoice ya bombe ya centimètre. Batunaka Dondi akenda wapi, Senti akenda wapi? Tigre okosila lokwa mungwa na kati ya nzungu ya loso, osila na yo, bafuli yo mpe esili, l'histoire est passée. Ozwana mpe mobali mosusu, c'est comme ça. Mais ce qui est sûr, après l'amour, c'est pas la guerre au fait. Biso bolingi mpe amitié te, moto afai na kwe na ye, esili. Eloko nango esilaka te. Motu ku bobalani, bofuti na basale, bodivorce, bodivorce, chacun mpe aosa mpe vine oyo mpe orebala rebali, hein? Voilà, baresi baza moto moko biso na suka. Batikaki motema mabe, batika ya vivre ya bien te. Tout le monde ka bino nyonso botyaka mosapi kai pa motu moko ka bolapide. Asali nini? Asali nini? So baobalana mpe te, fin du monde mpe eza wana te. Mais comme conseil mpe, Karine atika mpe bavie ya koexposaka mpe vie na ye mpe de trop boye te. À un moment donné, faut aluka nanu afandisa mpe na motune tranquille. Oh, age ekende ti quand mpe akokokoma mpe déjà na virage ya 40 ans. Parce que okomisa vie no stable à quel moment? Obanda ozwa bagarçon moko boye kaka lokola bagarçon moko, bapetit garçon moko boye en charge oyo ndeni. Nzambe asunga ye. Moi, je prie pour elle, akutana na mobali ya vie na ye oyo akobala ye mpe ahonore mpe akobota bana. Moto akoya otya mpo na vie ya moto aya te. Bango bamonaka mabe ya Karine, bato wana mpe basala mpe mabe ti. Oyo Karine aye aseka mwana Gloria boye, Gloria mpe asala bama mabe ebele, mpe afinga mpe ya bato mpe ya ebele mpe ya plus pire. Opwani ya bato mosusu bino bonga bobomba ya bato mosusu bino. Oh, mpo nini? Mpo nini? Moko le fufu de même mbadi, le bene de même sachet. Nango asala baclash te, bango nyonso basala baclash, babeta mpe bandika ba 12 ya makasi. Mais ce que ebele bozalaka nde bareconnaissant na bareconnaissante ke nde naza ata boye, ata mpona mwa mwasi oyo apa contribue ata mwa eloko, ke nde kaka nafanda ye na ye mwa nkombo na ye mpe bato mpe bazwa makambo aso mwa bato batindelanga to bayebi nga boye ya mpe mpo na ye mwa reconnaissance wana. Peut-être yango eloko Nzambe aépargnaka ye na badanger ebele, mpo so azali peut-être moto akokufa mpe akufa mpe kala. Dieu est juste et fidèle. Maître na biso nyonso so na bino alala boye kande na oloba mama aboto mopema na ye bu na koyi pe c'est lui. Mère atikaki envie ayebi. Ayebi. Po aza ba projet ba bonheur ya makambo nyonso. Na opesa exemple. Ndeko na yo soki aza liboma to aza ndoki obwaka ye. Oluka nini? Ah, nateya ye nasisa kindoki wana nasisa kiliboma. C'est sa vie, elle est toujours aimable aussi, les gens qui l'aiment aussi. C'est sa vie. Aza na erreur na ye, oyo ezaka ba opesa conseil à réparer, oyo aza matoya oyoka yoki. Et puis tigre tika ba poste ya buzoba. Ozaka déjà baba, oya baba. Donc moto afongoli yo toyeba te. Ozalaki chien méchant mais ya ndenge ya ndako. Mais so bagangeli yo mpe bofani nie. Mais moto afongoli yo wana abimisi yo neti ngo bando swa bato en désordre keba, fais gaffe. Parce que c'est pas normal. Oh, bikoma koma boye acha olekisa biso ba photo bikoma koma. Na moko akoma je t'aime pas mais je te b point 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 point. Jacques je te baise. Mais pour baiser aussi une personne, même ata baiser une pute. Faut pute wana mpe azala ata na mwa carence mwa mpe azala ata na mwa tendance mwa ya mwa préférence mwa mpe boye baiser mpe oyoki bien. Ba sex friend mpe existaka nango. Sikoyo likolo nango même si tu le b wana. Tu avais pas éjaculé. Tu avais pas éjaculé. Le B. Tu avais pas éjaculé. Voilà. Tu avais pas senti du bien. Oh, mais c'est quoi ça? À un moment donné, faudrait arrêter. Faudrait arrêter quand même. Voilà Barezi Baza. Je me limite là parce que non, là, le bana mosusu donc nasukaka wana. Voilà, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Votre dernier message, Tobe Bambote, nous bato balandi lelo na exemple de télévision. Karine Mokonzi, sois forte, beaucoup de courage à toi, mamie. Zala penza makasi, sois forte. Osala ni dépression, oyo kutu ya minene esalama eleki oyo. Olakisaka noka biso ba grandeur no opesaka biso pe ka ba sujet ba actualité esalaka bien. Omona po lelo mokolo pe Karine ozala te to regrette ah ifaka azala te ba délire na ye wana pe bando sala bien ero to bando ba sujet po ebele ba tourna non te oyamba quel invité otuna quelle question oyaka ngai naloba bana kogangaganga lokola bachaku boza na invité te carnet d'adresse ya mokie oyoki okobi eh bien lokola bambwa lokola miselekete lokola onini bozali babone moke bamatie bino babone etu etu eh bopesaka mpena ebele oyeba ebele baadora nzambe karina emo ebele bayaka kosala neti na tv tolingi ete bakokritike toni ebele bakitaka mpena bo bakosambela nzambe ebatela biso karine. Karine o revenu nanga moko combien eh Karine akotisi ye Voilà. Siko siko ye moto abongo aza te. Okotisa nini? Okotisa nini? Bozala pe eh bato moko vrai botindela ata ba 10 000 esala bien. Osali ye depression te ezala makasi mama oku ya minene ya. Oyo ya minene tokanisa lokola neti YouTube ekotoboka to ekangami. Jamais. Afi c'est sa sœur. Afi Laura peut-être pour pas Afi Laura, c'est pas une équipe nationale te. Peut-être banga ba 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 pe Afi te. Et puis Afi na moi bon c'est pas une fille ingrate. Voilà. Papa va dire na eboka ba ba dire ya Afi Laura. Famille nyonso mabe ezangaka te. Yango na opesa exemple là. So ya nanga finga ndoki to ya nanga lobi ba propos moko déplacé pona nga ndalongo ya nanga. Ndalongo ya nanga. La famille est sacrée ndeko no ndeko na yo. O comprendre? Ndeko no ndeko na yo. Et puis Afi Karine pas contribuer pe ebele. Ata oyo peut-être Afi ayo lobela biso boye te. Mais Afi mo pa yebi ke te. Peut-être ande na fanda na leke chu. Nde tozali kaka na équipe wana. Lelo peut-être nazwi pe makambo. Ouverture pe ya makambo. C'est une fille bien. Akobengana ye neti mpo ya nini? Akobengana ye pourquoi? Mutu nionso eza lokola ezui tshaku ndeke koseka te manga etelaka pona mutu tout moyi ebimaka pona mutu nionso ezui nga lelo oyebi ekozua mutu mususu ekozua mutu mususu. Ba mbote ekozanga te merci na yo nanu ndenge oyambi nga Adji merci na ndenge a realiser merci na Vanessa Airwig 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 Vanessa l'argent t'appelle madame Raissa Mertens Jonathan Ngana obésité financière Yahweh Mabanza elamba na elamba merci beaucoup pour les 7 kilos Nzambe na koyeba te na kati ya 7 kilos wana nini eza na kati Yahweh Mabanza ba relation lokola ba Yahweh Mabanza nde tolinga yo mpenza. Nde tolinga. Et puis quoi encore? Qui encore, pardon? Merci. Ya Robi Vema déjà toza na Kin, bon séjour à Kin. Jonathan ngana wana obésité. Mais tu sais ko ministre oloba te. Wana Godson boss patron Bogar asololaka bien akabaka mbongo amuta malamu. Bolia te. Tokota décembre ti. Ke ba fête. Te ba fête. Nati yo bofuta ndako yo fanda na epa na bino papa aza mama aza. Donc papa akufa mama aza ndokosa bango. Voilà, ça a fini pour aujourd'hui. C'est un grand garçon déjà, peut-être à moi annexe na moi studio moi boy. Ouais, gérard contrôle yango esaka bien. Ben décembre yango oyo Nzambe akosunga so asungi mwa loso tokozwa na fin du mois mwa lokolo ya cuisse tokabola. Courage à toi Karine, beau frère na biso Tigre so mpe okozala kaka yo nde moto obala sœur na biso lokumu kaka ya biso so mpe ezala yo te tokozwa mpe kaka mobali mosusu mpo tuna dondi akenda wapi bakisa mpe centimètre aza wapi ma ayemba mpe banzembo. Ah. Karine ayebi ana kopenda mpona tigre. Bolingo ti bolingo yaka bongo ti ezaka bongo ye bayembelaki ye bayembeli kasi ya bolingo ti mona moto sikoyo aza ndenge ya badimension alingelaka motu motu mosusu bolingo elongola elemba ti pene amoni mpe motu te bolingo l'amour oyo bolingo eza aveugle etinda moto okosa mpe n'importe quoi mosala kaka mpona bolingo oyibi kaka mpona osatisfaire ya mwasi na yo. Voilà, merci Barisi Bazali d'être passé chez Exemple Télévision. Merci à toi de Karibashia, garçon à Sango. Ça est fini pour aujourd'hui. Voilà, un message pour la Base TV. Amas TV, chaîne à petit nangai, bo s'abonner kuna, toko soutenir ye pe kaka parce que biso zonga bato ba se propulser, bato ba avancer. So pe moto asala ya mabe, bosambela mpo na ye peut-être Karine mpe azalaki na ignorante abanda oyeba baerreur mosusu te bosambela mpo na ye Nzambe elimbisa ye elimbisa masumu na ye. C'est lui le Dieu miséricordieux, le Dieu de compassion, ayokaka mawa et puis asalaka grâce mpona motu nyonso. Karine ne vit pas aux narines de gens, ne vit pas na souffle ya bato. Moto aza maître ya souffle na eza Nzambe. So azo se décider te, alors c'est pas la peine bato ya mokili baya kodécider baloba ba n'importe quoi. Voilà. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Laissez vos commentaires, vos j'aime, ça nous fera énormément plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bon sur nos programmes, sur nos antennes. Exemple Télévision, Stella Dekaré Bachia, au Balasango. Au revoir. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, Exemple de Télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pe ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango, alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba. Oza na carton, obanda otinda ba paire ya ba chaussures ya bana ya ba age nyonso, osangisi kaka tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider ba orphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider ba orphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana, merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatiques bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Barezi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Barezi Baza TV. Ya sika eye, Barezi Baza TV. L'excellence, c'est nous, le savoir, c'est nous, le bon travail, c'est nous, la qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct, directement vers Kinshasa et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Si, si. Outaka si, si. Ngaba oyaka ville, outaka Selemba oyaka ville, outaka Bumbu oyaka Matonge, outaka Barumo okendaka Matonge, outaka Limete okendaka boye, esili. Kaka na ndako mbala moko. So oza na M-Pesa, batindeli yo wana, Airtel Money batindeli yo wana, Tigo Cash batindeli yo. Ezala te mpe ekomi. Pour ça, il faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa, agence de transfert ya sire à domicile, batikeli opaa na ndako, ebimeli opaa na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero napesi yo na Belgique, partout oza na Europe, obengibengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka mpasi avandi, mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numero wana. Merci na yo mama Sevastro, c'est véritable, vrai chéri. Miso wa nyau. Mama na bebe aza na tante ya komela bato mbongo, aza wana kutu te. Awa na Kinshasa kaka numero eza moko, opesi kuna bengi 00240 3 code mboka ya RDC 89 031 62 86, batindeli yo mbongo. Ezala te mpe ekomi kaka nga kisi nzoka kaka nandimi ye mpo nga nasi nazwaki, nga nasi nazwaki quoi. Merci beaucoup, je vous aime tous. Confiance kaka, benga numero wana, agence ya sir. Merci, thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso tolobela bango nyonso. Il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que moi ba français na balinga ekoma pasi, mais tobundana nango kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même, je pense que nasali bien na français, hein. Donc basabona kaka. Donc babisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.